Cri oyo nabetango mpo na nini? Mpo na kolakisa ke lutte ya président Félix eza lutte moko makasi. Aloba avec machine, sans machine, élection le 23 décembre. Naluka sikoyo moto akoki kolongola eloko oyo, natikala komona te, ata na monde natikala komona bango te. Yango wana nga mpe, tellement artiste comédien, nakenda mpe, naza mpe muyaka, na créé mpe, nakenda kocréer bord na nga, naye kobwaka ngo na UDPS. Lelo oyo mese Kabila, bamba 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 ya koyebisa bino, bozala calme mpo na gouvernement. Premier ministre azoyeba te, atomboli esprit ya président Félix Antoine Tshisekedi. Lelo oyo mpo aokende tika liste, lelo abosani ke nazokende tika liste pa président de la République. Alobi nakokende tika liste pa président de la République, après nakokende lisusu pa mese Kabila. Sikoyo tozotune, akokende tika yango na miracle nini? Ya solo, tokoyebisa bino. Mais eza lokola ndenge bato mosusu bakolobaki, toza na deux présidents. Bato bakoloba bongo, pourquoi kotika lisusu pa président Kabila? Te, aza na deux président te, toza na président moko. Mais bango bazobosana ke période oyo tozalaki, les 18 ans, bamemaki peuple congolais politiki wana. Yango Ilunga alingi otalisa teste, mais lelo oyo déjà akomi obela diarrhée, mama. Bokosala nini yo? Est-ce bokokanga ye? Ilunga. Bokokanga ye ke otika liste pa président, ex président te? Ake kotika liste, mais ntango ake kotika liste kaka lelo, président ya République, hein, na constitution na biso, ngai abenga yango mibeko ya mboka na biso, mpo peuple congolais acomprendre, akoka kotanga yango bien. Na article 85, ocomprendre, article 85 wana elobi nini? Président azonommer, président mpe azosala nini? Azolongola. Mpo na minute oyo Ilungaki kotika liste, président de la République, ntango akotala yango, soki D'accord. Bitakwira, topemela moke nango korépondre so na question oyo: comment c'est possible des listes, liste moko, toza na mokambi moko, mais comment c'est possible bakotika yango na deux présidents, ex président? Nasengi bolimbisi, Bitakwira, yo ozozonga, nayebi te nanga okoko répondre base nanga korépondre biso na question oyo. Président moko, mais président, premier ministre akotika liste na deux présidents, ancien président na nouveau président. Réaction na bio? Non, ake non, oyo eza idéologie ya vie. Ake kotika de liste te. Liste moko. Non, yango nalobi bien. Ake kotika liste te epa ancien chef de l'État, ake koprésenter ye mpo atalisa ye bamembre na ye, mpo ye aza autorité morale ya FCC. Il faut ça, la part des choses. Dernier rempart, c'est le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mais tant que premier ministre alobi qu'il faut à présenter, elingi eloba ke alingaki à présenter na autorité morale ya FCC, vu les 10 articles au chef de l'État instruire epa na ye. Or bato baza censé na kati ya 10 articles wana eza bamembre ya FCC, puisque CACH asakende akodépose yango calmement, puisque UDPS azala aux affaires te, adétourna te, ayiba te, asala eloko moko ya mabe te. Bato baza inclus na kati ya 10 articles wana eza bamembre ya FCC. Lokola premier ministre abimi na kati ya FCC, azalaki clair ya koloba ngo ke il faut aprésenter une autorité morale na bango. Pourquoi? Puisque eza na banom oyo chef de l'État aboyaki yango catégoriquement, baa na kati ya FCC. Yayebi na ngai, naloba eloko moko, madame la journaliste: soki mwana mboka Joseph Kabila lui-même, de sa propre bouche, aloba yango ke tout autour de moi, je n'ai même pas 15 personnes, des hommes fidèles. Je vous pose maintenant la question, réponse nga moko. Diaspora baolanda nga, 43 personnes oyo bakoconstitue FCC baza wapi? Mpo ye moko Kabila azala clair ya koloba ngo. Pour dire que même si oyo bakoya kotravailler na président de la République, bakozala ya malamu te. Mais ye moko déjà saloba ngo. Je pense que ozwi nga lelo, mais na ngai naloba, si le gouvernement tarde aujourd'hui à sortir, ça profite au peuple congolais, ça profite au chef de l'État. Pourquoi? Président akokaki kobimisa gouvernement te pour plaire aux Congolais, mais pour ça. Coucou. Le Mama Africa est de retour. Nous disons ensemble avec mon équipe, nous allons nous battre pour vous informer à temps réel. Congo Impact News, ensemble comme un seul homme, nous allons soulever la bannière de notre pays. Nous sommes en mouvement pour vous informer de toute actualité de notre pays. Et surtout si vous avez vos publicités, vos promotions, nous sommes là pour le faire. Et toutes sortes de cérémonies, nous sommes là pour vous accompagner. N'hésitez pas de vous abonner massivement sur notre chaîne YouTube Congo Impact News. Congo Impact News, ensemble comme un seul homme, nous disons on va travailler pour vous informer. À bientôt.